Voilà. Salut à tous, merci beaucoup en tout cas. Pasteur Nanga, Pasteur Olivier Témé de l'église Rehoboth, ma maman église Rehoboth, en tout cas, que Dieu vous bénisse abondamment. Nzamba Pambola vraiment, Maman France Moussini Biwana Marraine Nabiso Tolingaki Mingi, Maman Gisèle, Maman Belinda, Maman Renate, Nzamba Pambola, Maman Blondine Alimoya, Nzamba Pambola vraiment, Maman Rehoboth, Nzamba Pambola Nisha Bakisa, wana cousine Nanga. Merci Nzamba Pambola Liciel. Donc Nzamba Pambola l'ingénieur Dave Moubama, les papas de Joyce Davlin, en tout cas bande konyon sur Kasson City. Boye kolele longo na biso bande konanga vraiment na pesibino ba merci ebele. Arline Ekofo, Lisette Ekofo, en tout cas, merci beaucoup. Bozé belé na rotanga bino nyonso te. Boye bien betima sengwa bungsa ki papa na ye. Papa na biso nyonso hein pour aboti kanga mokote aboti bane belé. Le colonel Kayembe o akufaki na Lubumbashi na base ya Kamina. Le leza ki enterrement na ye. En tout cas, molimo papa na biso epe manakimia. Toyebi ki atiki trou munene na mitema na biso menzambe ya lola. Sa biso kimia consolé biso. Merci beaucoup na ba obayaki tokaboli yakomela yakolia. En tout cas topesi bino vraiment merci. Ba ope bezo soutenir biso na ba prière. Nzamba apambola bino pe. Nzamba batela pe maman na biso maman Kati Bakisa. Merci na Staïdi Benesha wana lekinanga. En tout cas na Ben Bakadila mobali na ye. En tout cas champion Kayembe yoza na Kenya kuna soit fort hein? Donc courage Nzambe vaza la pena yo bande konyo se pe bosangana ki na Kenya. En tout cas to pesi bino ba merci awanakin na Lubumbashi na Kamina bosangana ki. En tout cas merci beaucoup na bino. Biso banande to sali organisation oyo poto la papa na biso lelo. Je pense famille peut s'organiser déjà lobby vendredi samedi et kozala na matadiki bala papa palek na biso colonel Sierra. En tout cas to pesi ba merci na batu nyonso vraiment na je pense na souki wana mwana lobebele zate tellement na leli papa nanga makasi mais on n'a peu rien. C'est Dieu qui donne, c'est Dieu qui reprend. Dieu a donné et Dieu a repris. Papa na biso pe manakimia, biso bananaye vraiment tolingi et mingi, bien qu'il est déjà accueilli, mais Torobo Sanae Kakate. Merci beaucoup na bande konyon Soboyaki, tantine Cécile, Ngela Mbulazo, Papa Fede, tantine Bena, tantine Piga, maman Sanga baya Fili Mubama, merci beaucoup. Nabino Nyonso, ya Noël Mubama, kunape en tout cas condoléances non azuango dengo présenta kingango merci ba oba soutenir ki biso de loin ou de près na ba prière na finance partout boza nzamba pambola bino la joie mado pichuna maman sociale hymne national ya tika rabeti masenguna ete wana grande sœur nanga motema za na kata France nzamba pambola po yo lera yo kika rabeti masenga ku feli papa le même jour a benginga a réagir à bibeti masengu contribution dans ngwana nzamba zong c'est belé la joie mado pichu dans la carte France yo salara yanga ipo taka yo soutenir la fondation Betima Sengu ba ba moninga malamu na tangwa pasi na likambo ekomelinga na moni bato balinganga na bato balinganga te mais ba o balinganga te nga na linga ka bino ba o pe balinganga nga pe na linga bino. En tout cas merci beaucoup na bino nyonso nzamba zong c'est la bino ebele ya nono photo ya Cécile Mabelo. En tout cas to pesi bino vraiment ba merci ebele. Je pense na komi nanga vraiment na souka pour la bande ko bolandi émission bolandi le saki hommage ya papa nabiso colonel Kayembe. Merci beaucoup Nabino, que Dieu vous bénisse. On se retrouve déjà à la prochaine. Voilà nzamba bate la biso pe biso bonne santé longue vie to kuta la Nabino na émission prochaine. Merci na rasé hein donc oye parti karabiso pété à Zul biso image azara mingi na handicap. En tout cas merci beaucoup Yves Luamba, Dadi Lafa, Chilumbai, Brice Pouba, Boza Ebele, Bino Nyonso, merci beaucoup. Merci, je vous aime beaucoup. Au revoir. Afrique,
présentation, les missionnaires de la presse. Je suis venu assister mon frère, le grand réalisateur Bendicap. Il a perdu son papa, donc c'est pas vraiment facile de perdre aujourd'hui, de perdre un papa, parce que les papas sont toujours trop chers, tellement chers vis-à-vis de notre vie. Et moi, je suis victime parce que j'en ai aussi perdu. On est tous là, on est ensemble, c'est la grande famille, on est là. Je dirais, et j'ai dit mes très sincères condoléances à la famille Kabena. Vraiment, nous sommes de cœur. Nous sommes vraiment de cœur. Betty Massengou, Bendicap le réalisateur. Et entre eux, nous sommes toujours ensemble, il n'y a pas de souci. Et bon, merci. Bye. Mbote papa. Merci. Toye, toana matanga ya papa, toye kolela papa. Papa Kaimba Kufi, aza papa tolingaki mingi. Oyebi soki lelo, Nzambe a permettre que papa moko abota yo, c'est vraiment une grâce. To leli vraiment, to lobi que son âme repose en paix. Nzamba lola ayamba am na ye. To pesi Nzambe merci parce que dans ces circonstances nyonso Nzambe azoraka raison. Nzamba azwa lokumo. Nga naza marraine ya mama Betty Masengo oyo papa na ye aleki na kokufa. Yango toye ko compatir na malheur lokola ka Bible lobi pleurer avec ceux qui pleurent. Yango toye ko compatir na malheur wana après avoir kokunda papa tellement ba visiteur bazali yango omona to wana kosala musala oyo po mutu nyonso amekana kolia amela après matanga mutu nyonso akende na esengo yango omoni musala tozana kosala awa eza ba mama ya église eloko eza ya motuya oyebi papa il faut kozala na relation hein papa kwa motuya na vie eloko motuya il faut ko yeba ko battre la relation eza motuya et puis il faut ko yeba ko vanda malamu na batu tala lelo papa Kaemba Kufi oh nyonso so mona baza ba mama église Rehoboth eza na avenue Semlik numéro 40 ba ye ko compatir bango batu ba osala musala oyo afin que balekana ko servir mutu nyonso en tout cas eloko nalingi na loba eza kolela eza place ya passe mais bato yo baye ko sunga ko vandisa muninga eza vraiment esengo ponango yango nalingi na pesa conseil na mutu nyonso akotala bana po na liwa e enseigne kabiso liwa eza pona enseigner mutu nyonso na vie mutu aza autosuffisance azate liwa eza nzela ya mutu nyonso mais malamu nango eza soki na mokili ovandi malamu na bato en tout cas
na pesi merci na ba mama nyonso ya Rehoboth ba oyo ba ye ko compatir na malero yo et pa ya mama Betima 53 nzambe apambola bango et pe mutu nyonso oya ye pona ko compatir na malheur oyo en tout cas nzamba apambola bango merci pe pona yo papa oyo eza pe musala makasi oyo sala nzamba apambola yo donc eloko tozalaki awa ezalaki dei ya papa Kaembe. Je suis presque à la fin. Je crois au monipe na de yango pasteur Aoutotea. Les pasteurs Oyatea qui yende pasteur ya église Rehoboth, les pasteurs Olivier Temete. Mais je crois na message naye oya leki na kolobatango zana mokili motonyo so aluka na kosala malam. Dicap. Au matin, il y a ma casse. On va te proposer la casse. Général Kassou, Abibou n'a été mambo les abattoirs. On a 24. Oui. Idéologie on est aussi là. La place des jeunes. Yannick vous appelle ça ils sont morts au poteau sur Masamba. Tu vois dans la Yves, tu mets la rande de Tomila. Ah, il est tombé là. Yves, tu vois Yves Gabo, tu vois la Yves. Obi Yves ça na tout monde ça Jacques. Obi Yves ça va ça Jacques. Beta le gaga musique Jacques. Est-ce que toi le bien on va faire ça? Attendez, on va le bas sous bon mot. Le roman a été tombé, il s'apprend à guider à la base. Dans les quêtes, quêtes à botti dans la nuit. Apocalypse 14-13. Et dès à présent, les morts en Christ, ils se reposent de leurs travaux et leurs œuvres les suivront. Bien maintenant les seigneurs, dans mon Christ, ça bolam. Bolam to sa lelo. Quand nous allons mokili lelo, nous allons foutre au temps où nous vivant. Et le person liwa est zuyo. Yeba que après cette vie, misala malamu sa esanin elandao. Alléluia. Amen. Voilà. Il y a un jour au Mouton Botama. Il y a un jour Moutouana Rubala, Aubota, tout ça. Il y a aussi un jour Moutouana Okufa. Jour, il y a naissance de commandement de ma carte. Alléluia.
né à Kinshasa le 26 octobre 1984. Alléluia. Mais date à Liwa, nous avons appelé ça au Montouté. C'est un mystère. L'autre, il y a papa Labiso, à Koufi Lelo, Tole Labiso Nyos. Et monsieur le bureau à Tournanga, vous appelez Tournayo. Alléluia. Likamba Mouya Mouné ne peut m'outouiller ça. Où passera ton éternité? Nous avons via le Yenge, et ça a tinate. Alléluia. Balombo babandia ngo batiki ba foloko bazo ba wemba ba kufi nango. Alléluia. Ba jibe bazo continuer ba to konye pe kaka. Ya motuya eza ko yamba Yesu. Amen. Ngape na mutu lo kwa yo. Ne pe condamner te po oza chrétien lo kwa nga ndeto za mutu nyoso an église ki na osambela. Alléluia. Mais lika motuya nzamba nga abenda na ngai pasteur. Na yo matoi na liloba o lelo to ba ke o to sala mokili oyo un jour esani elanda biso. Amen. Et non ce qui ça psaume 91, la vie c'est comme une fleur qui fleurit le matin et passe. Le soir on la coupe et sèche. Amen. Le psalmiste compare la vie d'une personne à une fleur. Au moins ce ton est tani fleur est akito quoi. Psaume mo ezu ango esalani. Et ça le lali. Alléluia. Au moins ce katani après et ça nini et séché nango. Ton mouton la jeunesse, ton mouton makasi na nzoto, c'est comme sa vie et ça va fleurir. Pendant ce temps, batu ba se planango, batu ba mona kitoko parce que fleur ya mouton même ngai, même yom sozo ndanga ah mouton nyoso li okanga photo pe na fleur. Alléluia. Mi bal ba ko approcher yo, basi ba ko landa yo pour ça fleur au fleurir. Amen. Mais il y aurait un jour où fleur on est sanine et katana pe kauki. Papa na biso pe lelo a katani a koti mabele le be sanine a okauka. Alléluia. Mais nous avons la même question. La grande question de Zambotu Namsungai pour nga pe na parfaité. On na pe ngana yo. Alléluia. To passé éternité na biso wapi. Alléluia. Voilà un peu na quelques minutes. Une exhortation qui est ça là, na mémoire, il y a papa la biso, il y a papa et maman la biso Betty, les lots à Koufi, famille Zolela, et il est écrit mieux vaut que nanda ku ya matanga, que nanda ku a fait. Ndara matanga na bis nanga ina yo to za luenge. Maria zo mais la tisi quoi bimite nini. Mkola anniversaire à zapi, d'autres za luenge tout ça tout le monde na Nicolo feti tout ça, mais nanda ku matanga la maison de deuil c'est une maison de réflexion. Amen. Alléluia. Ndaku ya matanga c'est une réflexion. Il est écrit un jour enseigne un autre jour. Mouton le leur continue à cercueil. Alléluia. Azaï pe na emsu na mbongo likanga na yo. Amen. Emsu ba poto ke na likanga na yo. Lonza mbasenin azuye. Lobby eko za pe tout na pe tout na yo zolanda ngai. Amen. Et on no singa biso mo nzambe surtout ko ko zota 2 minutes à prière. Amen. To bondela nzamba sunga biso. Tota mama na samoi. Na makasi na biso to okelote. Nzambo na lola. Asunga biso to ba otambo ndenge ya lingi. To bondela kombo na Masia. Tendre Père, tu es notre Dieu. Il est écrit, écoutez la voix de l'Éternel, n'endurcissez pas vos cœurs. Zamba lolo ibete toka lobana yo to chamite mama bangate. Merci Nzambe pour le belinga nande kunanga lelo. Vie au pesi biso to sa bolam. Pour après vie oyo, il y a encore une vie et c'est la biso. Et tu nous as dit que vie au vivre lelo ça mukuse. C'est pas pour 70 ou 80 ans pour les robistes. Mais la vie éternelle c'est pour toujours. Et ça plus que vie au vivre lelo. Souvent de konanga mobali olanda ngai. Souvent de konanga moi so sambela. To yeba na kotambola. Yango David azoloba, apprends-moi à compter mes jours. Nzambe sunga biso to yeba mokilo za biso te. Bilombe ba memango lelo bakufa. Biso pe nzambe to komemango te nzambe. Yo sunga biso to tika mabe to tambola na yo. Parce que lobi misa malamu elanda biso. Oui, pendant quelques minutes so yamba nanu j'hésité. Oko sa prière na simana ngata na sa motema. Ose prière au kolo Yesu na oki mongongo na yo na ndimi lelo ko yamba yo comme Seigneur et Sauveur personnel de ma vie. Hier, j'ai conduisé ma vie moi-même, mais aujourd'hui, na sengi molimo santo, o tambu sangai, o kambangai, na kombo na Yesu Masia.
Père, tu es le roi de gloire. De quoi une décision. Cher Saint-Esprit, accompagne sa décision. Lobi Azala, une bonne chrétienne, un bon chrétien dans l'église. Pour aïe babongo na osale la yo. Pour mukolo yo koya, ndekoyo, to nettoiement ensemble. To babongo na okina fête des noces. Encore une fois, to pamboli nzambe, famille oyo, bakoufeli, consoler mitema na bango, consoler la veuve, consoler bana bandiro batikali, kimia ezala. Hémorragie à liwa et katana. Après cette mort, liwa libota oezali soutien na kombo na Yesu. Pambola bandeko batikali pe bandeko nyoso yo batiki ba différentes communes ba eko lelisa libota o bazala béni na kombo na Yesu Massia notre Dieu. Amen. Je vous aime beaucoup, que Dieu vous bénisse. Je vais appeler le couple, je la minute tu vas sur un bureau. On va passer dans la Katia. Cimetière. Zokunda la minute. Moi secret. Moi attends. Comment a dit dendenga? Ça m'a fait de consolation. Ça boya. Dendenga benda. Oh remplacer Alwamba. Biso, nous avons une heure d'avance. Biso a trouvé moi et moi musica mais bango bazanano. Au Kangabino peut tamula mingi te pour nous avoir une occupation na ye azana ba engagé ça l'hôpital de baboto. Quand bazali na cercueil. On a déjà zokamula tamwa atamwa koka mama yo bomaki. Là on ndeko bala mibiso bati atana. Vous voyez qu'il y a des détails que vous avez sur Tamoulaï. Ça permet de faire ça à Matanga. Matanga est mort l'État, à Sali Makambo, n'est pas naïf. Là, si vous avez une image, vous avez la WhatsApp. C'est la cérémonie à Bango à Kafu Kafu. Ce qui va permettre de faire ça à Matanga, nous avons organisé la Nengue Seigneur Laki. Oui, à Koufi, à Sali, plus de 23 ans à la base, il y a Kamia. Et comme déjà affaires militaires, affaires d'État. Vous voyez, aussi la violence, ça. Puisque ça, les caca, oh, ça, la tant soit paix. Nous avons dit ça, caca, tout le monde. Donc, Zamba Zora, le boum, nous avons ni rasé, il y a la pénalité. Nous avons fait ça, moi, vous n'avez. Oui, vous m'en avez, le caboli caca. Aujourd'hui, fait Luamba, le grand leader, restaurant leader. Ah, mon cher. Na yete na peso message na benga téléphone na yeli katika damu. Na benga na téléphone na dafa pa Michel. Tene ba isinga jeno ya. Ah, momi mo azali wana. Na komi ape na kutana bienvenue kinduto na meminga suna pana. Eh bien na sanga yi bon. Ya sanga ben na wenda. Ça va, on est, bien sûr. Papa, il y a le bain, monsieur, tu peux te faire ça maintenant. Et puis, tu peux commencer à passer. Bah, toi, le bain.
toye kolela papa Amanisha, bani pano. Na lobani bo buzwa makasi ozana na ya sani bo pe buzwa bo mo anniversaire bo buzwa makasi bena bo choma mano ba be yo kanite ya lo basima Bon, tosangani tozali kokabola mawa la famille o tolandaki Kayembe Dicap akufelaki papa à partir à Lubumbashi. La ministre ndenge tozali awa bayebalalaki lobi lelo ezalaki mokolo ya kokunda. Bakei kokunda tovandi tozozela bakunda biso pe tokabola mawa oyo bango bazana ngo biso pe tozali nango awa. Ndenge bango bakosala kuna ndenge pe biso tokosala awa. Yango toyaki kofandisa bango lisanga ne papa sika kufi papa tonton kimia ezala na mabele esika bakokunda e nzambe a protéger pe biso ba etotikali awa to tambola pe na sembo nzamba komisa biso pe tina ba age oyo ye akomaki na yango to sala pe misala oyo bango basalaki na ndenga bosembo na kombo na Yesu Kristo amen. Tokumbisika kanzambe. Ça s'appelle Mini pour la première fois, les noms comme la caméra. Vous voyez ma passe, quand vous dites pas pour y aller, comme vous dites, pour ma très très. Vous voyez, les insultés. Comment on a eu, on a parti à il y a Chigal, Chigal a parti à MSC. Bonjour tout le monde. Il y a ah bon? Allez pas le rabat tout le monde. Ah bon, monsieur pas le rabat tout le monde. J'ai gagné. Et le rabat tout le monde a Mouta Fati. Mouta Fati. Ah, il y a un branchement. On est sur le branchement. Ah, nous va pour Antoine. Oh, j'ai dit à la France. Yannick. Non, merci. Toye ko assister toujours Ndeko Ben. Oya bungisi papa. Eza papa na biso nyonso tu nakanisi ezali litanga ya mbula litanga mbula ekweyaka mikolo nyonso tu eboyaka mutu te souci vraiment ezali ke oyo esalemi eza pasi ya Ben eza ya biso nyonso tu lelo ekweleli Ben ekwelelaki ngai ekwelelaki pe Yves Luamba oya banda kokima mais na sepeli quand même Ndeko Ben zala mobali kanga motema na yebi que non ça va aller merci famille Kayembe bango nyonso condoléances courage ma père de mentor ya famille na bango courage la vie continue bakanga mara na nzambe na éducation père na mère apesa yi bango et surtout mutakufara na musu esprit ezalera toujours éternel merci courage. Ouais, bonjour toute la famille. Oyo leo tosangani na compte ya matanga ya papa ya ba Kayembe, papa ya ba Benito, papa ya ba Betima Sengu. Lelo ezaki dernier demeure na ye bakenda kotika na cimetière boskizenga pona voir na Nanjine. Baina kotika na cimetière lelo kuna na baza kamina pasa kufaki. Ne ana nenga libota tosangana ki lelo po tolalaki hier ne lelo ne to kunda papa kuna ape tozokunda ne tovanda libota mobimba donc base Kansas City libota mobimba
ya lemba ya baninga ebele ya bipai na bipai bamonani baye kolela elongo na bandeko na bango oyo babungisi papa donc oyo aza être cher mpona bango. En tout cas biso mpe na part na biso to apporter un peu présence na biso tant que famille nde yango to répondre à boy. Donc moi message moke na ko passer yango wana. Merci beaucoup. Na compte ya vraiment ça nous so toye Kansas Mobimba et kolia na ndeko na biso Dicap Kaimbe waza matanga toza kasangali awa base Mobimba Kansas City. Bofo wana te. Merci mingi toza awa na ndeko na biso osi matanga ya papa Kaimbe Dicap na bandeko na biso masengu toko kabola mama wa famille Mobimba na compte ya base ya yo avanda ka base ya Kansas City Mobimba za awa de équipe Mobimba total donc toko ko kabona marana moninga na biso esali biso pe bien. Merci beaucoup to pesi baninga pe o baza kuna mbote toza bango elongo tozo l'ensemble. Merci beaucoup. toza na matanga okasate loka tomela tirikonde toyomutoloba bibi kokatisa te ezwa ye tozoloba yo toshamo bon ndenge tofandi awa eza mpona sentiment te eza mpona plaisir te eza mpe anniversaire te toya mpona mawa toye mpona mawa toye kolelisa moninga na biso Benito DiCaprio Kaembe le ka réalisateur auti ko perdre moto azalaki monene na fi na ye donc papa aboti ye oyo akomisi ye motu lelo po tozala na ye tomonaka ye boye touti ko perdre ye mais malheureusement matanga ezalaki awa te papa akufeli awa te na Kinshasa po awa toza na Kinshasa papa akufaki na Lubumbashi azalaki mokonzi soda monene ya force ya armée na biso ya Congo mais lokola kuna bapanzi matanga lelo matanga ebimi lelo ndenge ezalaka kaka kuna bakundi bapanzi biso pe kote tobaki tokotikala nsima te tosalaka même geste lokola bato ya Lubumbashi nde basali yango bomoni Benito na mama na bandeko nyonso bapense mpe mpona papa na ndenge ya Kinshasa awa toye kokabola mawa na moninga na biso Benito DiCaprio to remercier bato nyonso balalisaki biso lobi esika oyo tovandi awa na matanga topesi bato nyonso mpe kaka ba bonne chance ba oyo totikali na vie donc nzambe abatela biso de bonnes choses na suki wana. Merci. Ndeka Mondela loba on fait pas la fête lorsque ça boule chez les voisins. Donc ça mawa yango mona ki tobaki te tokotika ndeko te yango moi toujours tozana de cœur dans des cas ezalaka tokabolaka mawa na kombo. Merci. Amateur Viona na Junior a créé la cérémonie là, il y a quoi il y a
Oui, il va dire qu'on peut. L'avion est malade. Non, on va pas la Km.